tulia tulombele kwa sede totata mwanda velela watotela manabe tubana takufana kiambote faki Bika tukubika moko tobana tata nzambi jambote mkumwa sewa ni tata mwana vile mkumwa se ye mwana ye tata mwana vile Tusamba. Ntamu za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwanza mbi waseditu ye untwaja mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu seye mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata mulimo santo tolandaki matei na biso tata pasteur mutate ya kibiso abandelaki na banzembo ya bayuda akena mibeko mikanda na ya suka toyoki tobomba tosalela pona mukolo wana tobika ya solo mokilito yake po tosalela tata nzambe nkola satana die mutu aliboso batindi kaka na tata nzambe tango wana Adam Eve na basalami te abebisa mokili mobimba ezala mai abebisa yango ezala banzete abebisa ezala mabanga eloko nyonso abebisa yango tango bazosala Adam ye moko satana aza kotala ya ibakika ke nzambe kuna na likolo awa na mabele ezali ye likolo Yesu aye tobomi ye tata molimo santo aye tobomi ye makambo nyonso bitumba na mitumba nazalaki kuna nalanaki nzembo mokili ebeba jeteke ayembi
mokili enuni komi mabe nani satana na biso bato oyo balanda ye satana kobebisa na kobebisa oyo balasalelaka tata nzambe bazalaka na kimia te komonisa bango mpasi koniokola bango yango nde ebebisi mokili nkolo yesu alobi moloni aza na semence bambuma wana azali kopanza yango soki ekweyi na nzela mabele ya kokauka bandeke ya likolo bakoya kolia yango ekweli likolo ya libanga ekokauka baloni oyo bakwei esika sende ezali ekobota mpe na pasi moi ekopesa mpe kitoko malgré pasi oyo ezali ke mabele ya kitoko ekozala mpe bien ya kitoko mbuma nango na zelo wana mpe bisi ekobeba kaka na molunge na bandeke bakoya kolia yango ekobota te bota mpe bien te soki alobelaka yango banani biso bato yo moko omitala na bizaleli na misala oza nango okweyela wapi nzambe akozwa nini mpona yo moko okweyela place ya mabe to ya malamu mosusu tozali kaka na mokili tozosala mosala me soki tozosalela yango mabe lifuti ya mokili kasi soki ozosala mosala ya malamu nzambe asepeli nango lifuti mpe kuna na likolo yango tobongisa mokili ebonga nzambe mpe alingi ke bato ya mabe balimwa balongwa te bazomonisa bato pasi ya malamu kosambeleza ya eloko mabe te olandi nzela ya tata nzambe soki olandi nzela ya satana yo moko koyeba nini okozwa yango bateyi biso mpe balakisi biso ntina banzembo toyembi yango mutu na mutu abongisa ntango yango oyo 4e génération nzambe alingi arekipere bana na ye devoir batekili biso ya botongi ya yerusalemi loko wana tosalela yango makasi yerusalemi mboka evandi tata nzambe nkolo ezi tata molimo santo oyo ezalaki ete bapapa bango misato papa kimbango alobi na bango nazokende soki nakufi bozongisa nzoto nanga na mboka nkamba batata basali tu nzoto eza na mboka nkamba me biso bapesi biso devoir ya kotonga yerusalemi mpona nini mabota nyonso bakoya na yerusalemi ntango ekoki biso tosala makasi moto na moto awelela ya ye kokweyela esika mabanga te graine wana ekobota te na zelo ekobota te na nzela na balabala eloko te bandeke ya likolo bakolia ata okwei na esika sende eza nini oyo nyonso basalaka biso ya mabe osali no likambo ya malamu bango bamoni yango mabe
pona nini ozosalela tata nzambe kuili place ya mabe me okolonga na esika wana na mpasi wana bazomonisa yo koniokola yo nzambe mpe akotika yo te okolonga esika mpe eza ya malamu okolonga ntina likambo lisese oyo nkolo yesu apesaki na mokili tosilisi boye na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu amen. Bika twakubika moko twatonda lusiamu sututambudi kwa tata nzambi munkumbwa se mwane tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
Tumalongo kundu. Divuka bya nzitu suti kulomene mukufana ngemo yenzitu. Iye bya. Tanda kumalo. Tukulomene abakafuli atambula zitu. Et qui porte ta main à vous les garçons. Bravo les honneurs. Bravo.